Mbote, jambo, bana nyonso ya Congo na pesi bino mbote. D'abord na représenter ba condoléances na famille ya ba artiste musicien à monde pour na décès ya Kulutu pe papa na biso Orlis Mabele. Na kokita mbangu na makambo oyo ezali kosalama na mokili. Bandeko na nga makambo oyo bazali koyebisa biso ezali vrai. Zwa temps ya kosokola maboko. Même 20 secondes, même 1 heure du temps, même tout le temps au sokola maboko. Makambo oyo eza kosalama ezali vrai. Biso tozali awa, tozali en conflit na ndako. C'est-à-dire que tovandi na kati ya ndako tokobima te pendant 30 ou 14 jours. Yango ndeko na nga na Kinshasa bapesi ndingisa kuna. Makambo komona yango blague te parce que ezali koboma. Nga étant que leader d'opinion na ye koyebisa bino batela nzoto na yo kobima mingi te parce que santé n'a pas de prix. Lokola bakonzi balobi il faut koyoka. Lokola la police a lobby il faut koyoka. Ezali marche ya PPRDT, ezali marche ya Palute, ezali marche ya IDPST, ezali marche ya Songolo Pakalati. Ezali nde pona santé. Santé n'a pas de prix. Tala biso moko tovandi awa. Omoni mutu te na nzela. C'est-à-dire que biso tout ozali censé ovanda na ndako. Soki balobi yoka. Épidémie o ezali makasi coronavirus. Ezali épidémie moko makasi oyo ki biso nyonso ekomi il faut to tambola to tamboli problème, c'est-à-dire que ozana mukanda o kene ko sala juste ba course. Yango na kosenga na bandeko na nga ba congolais, santé n'a pas de prix. Na kosenga na ba maman, maman Olive Lembe Kabila, maman Denise Tshisekedi, maman Amida Chachira. Tango yango yo boyebi situation eza na mboka bana na bino nde bokotela bango bilanga pour que balia soki ya kokaba ezali ya kokaba soki ya kokitsa ba prix pona ba provision tokosenga lokola ba mama bazali basunga bana. Que Allah vous bénisse. Alhamdulillah. C'est Léo Scram.